chanson à sala qui oe na ye olimisanga pona soni ngai na pesa ki oe bosa na masomama bongo ndi si bongo sufase soto linyi kende na yo diye pase misi basota kami bali na meto bongo liki si bongo ya pase. Mbote na balandi ya RTNC, mbote na bino nyonso bolingaka emission mwasi ya bwanya, mwasi ya maele. Lelo ekipi ya mwasi ya bwanya etamboli bongo na komini ya Maluku, komini ya Papi Epiana, oyo ba mama balingaka bongo mingi. Lelo tozali précisément na libongo ya Ngafura esika toye kokuta na ba mama na biso ya association Restauration Bolingo. Oyo bazali ba mama oyo bandima kosala musala ya koteka mbisi ba mama balamukaka penza tongo. Soki tokaka ke muta komi na komini ya Maluku pona kotambola soki alie liboke ya Maluku te akoloba eta komaki na Maluku te. Yango lelo tozali liboso ya ba mama oyo bandima kosala musala salawana kola mukatongo tozali wana pona kotombola bongo misala na bango. Mama présidente Mbote. Mbote mama monisi. Est-ce que koko pesa biso kombo na yo penza na molai pe mosala ozali kosala na likanisi oyo ya association Restauration Bolingo yango ebandaki ndenge nini e ba avantage ya association ezali nini? Merci mama Monique. Kombo na nga mama Tabita Lukuno Malwano. Nazali mama présidente de l'association la restauration Bolingo. Association na biso esali 5 ans. Avantage eza tellement ebele mama. Tango tozalaki na association te mutu na mutasalaki likambo oyo abande ko yebate nini oya ko sala. Mais tango tokomaki na association ezalaki na mama mususu bazalaki penza na ba possibilité te. Ba na nzela association basungamaki bazoki possibilité bakoni pe ko teka comme il faut. Ma mamie est belle, parce qu'il n'a pas ça à te, car on a moyen zate. Mais étant que tu as commis la carte d'association, na moi mon kio tozala ki na moi to komi ko sunga oya zangi tozo pesa ye ye pe ate ka lokola batu nyonso en tout cas to se retrouver ma case et puis ba mama o bazaki musika tango ba ye ko sadere retourna moko na moko ko peso réponse ya oya zu na kati association mama président to ebi ete na musala nyonso ezala ka toujours na moi référence na ebite to ko banalo na yo moko référence to pe gu ya ko sala musala oyo ya kote ka bambisi na libongo nani na pesa ki yogu wana to pe na ndaki model na yo awa na Maluku awa mutazala model na nga na Maluku et surtout na libongo Ngafura. Il y a une maman Inkene. Après, maman Mira, oh, aza simananga. Na mona tonyo so bango babandaka koteka. Tika na banomo na vina bango ezalaka bien. Ndenge mama kenda ko lela lela. Na mona ka ngote pa na bango. Yango penze pisa kanga posa na pusa na pepene na bango. Na yeba secret nini bazala na ngota ngobateka ambisi. En tout cas, eza pona bango ndelelo. Na nzela ya emission mwasi ya bwanya ezali kaka wana mpona kotombola mosala ya mwasi mpona nzela ya emission na biso tolobaka ntango nyonso mosala ya buzoba ezali te. Est-ce que koyebisa biso ba avantage nini ezali na mosala ya koteka maboke mpo bato mosusu bamonaka ke basi batekaka maboke mais yo ozali na mwa ba référence ya bamama oyo tengi mama Ekene mama Mira oyo baseli mpe mosala na nzela yango oyo batemoignage mpenza ezali na bandeko basali kolanda biso bamonaka ete mosala ya koteka maboke ezali mosala ya pamba yo koyebisa bango nini ka mosala ya mbisi oyo yango oyo lelo outi musika tokutani na yo ezaka mpona mosala oyo mosala oyo epesinga ba opportunité ebele nazotangisa meme bana na nga baza na université ka mpona mosala oyo en tout cas eza ebele eza ya oloba te ekomisinga lelo mama oyo naza respecte partout ka mosala oyo et puis si ma relation est belle vraiment ya kolobate. Lelo tomoni pe bilenge ebele ya basi bazali koteka maboke tozali komona bango mingi na balabala koteka me kasi témoignage na bango ezalaka penza malonga penza te bamingi bazali kosala mosala yango bazali kolanda banorme ya mosala te epuis bazali kosoigne biloko bato bazali kolia te okoyebisa bango nini mpo te baswane mosala oyo ezali mosala ya buzoba te mosala nyonso soki olingi yango yo moko nde okopesa yango valeur
na maluku soki penza olingi olia liboke o olende ngo yebo to lesa yo lelo okitika na gafura mama mutu muso akoyaka ka so mimbis na ye azo tambusa oyebi ndenga saleli yango te bon moni ba fille mère to za la même na posa na bango pe baya na association na biso total sa bango nino ba koyiko sala ka maboke na nde bazoke tambusa na mutu to pesa ngo valeur to lukeli place avant di sur place azo te ka ngo na propre mutu pa koyiko ya somba ke ya ko sala ngo un peu likolo likolo nde mabe makasi betela biso na mwa moke li solo ya ndenge bo bandaka bobandaka ndenge nini ti boya ko muto ya ko mona yango na na liboke deja na batono na balabala ah to bandaka moto za na ba pêcheur na biso ba misusu pe baza na ba filet na bango baza pe na ba pêcheur soki ba pêcheur ba uti ba le baye ba yaka na mbisi to sombi mbisi wana apo ko soma mbisi to za na ba mama na biso pe batatela ka biso bakati to soigner mbisi wana na bassin to sukoli yango malamu to saisonner yango mais wana eza secret o ezali télévision ezali radio te yango to lingi o betela biso lisolo ndenge bo bandaka po balingo bazali ko anda biso ba mona ete liboko baliaka na maluku esala manga penza na bo peto nyonso nde to za wana lokwa to za na kati association to za pe na ba numéro ba téléphone soki par exemple ba pêcheur na biso ba komi avant 4h ba benga ka biso to kanga ba téléphone te soki déjà benginga nga pe na ko benga Rachel na bengi mama Mira na bengi bana association keno ba pêcheur ba komi ba mama nto to kozala déjà na libongo parce banda ko eza penza musika te na fleuve soki to ye to zimbisika nde na ibisakio okokakola mbisi pa pêcheur osombi oye na ona libaya pa mama ya wembe akateli yango osukoli mbisi nao kitoko makasi osukoli yango otie na bassin ya propre otuti pilipili na yo tango tuti pilipili otie pilipili na yo a part okati matungulu na yo bon nazoyebisa oka ndenge biso tosala liboke ya maluku oyo ozolia lelo hein okati bepise bepise na yo bepise wana okotia ba ai te po ai batiaka na liboke te hein tomate pe batiaka na liboke te ata ya mbuma ata ya boite batiaka na liboke te liboke azalaka naturel akotaka kaka pilipili na matungulu moi mukie na mungwa soki mutu aliaka pe mungwa te okotia mungwa te mutu batu mosusu baza bata régime baliaka pe bakibu te aza penza naturel alingaka bacomplication te liboke wana ntango osali osaisonne mwa mai otie mukie nde okozala na posa ya kasa okozala na posa ya singa nde okangi liboke na yo mama Monique ntango okangi liboke otie na tono otie deja moto 30 minutes après ole liboke na yo kitoko nakanisi bandeko bazali koanda biso boyoki bongo sekele ya bamama ya ngafura na association bongo restauration bolingo ndenge basalaka bongo liboke na bango toyebi ete badesavantage mpe ezangaka te na mosala oyo kolamuka 4h na banzela oyo toyebi te nini bokutanaka nango na nzela nini oyo ezali kopesa bino mpasi na mosala oyo bozali kosala desavantage na mosala na biso ya mbisi ya liboso nanu eza nzela nzela na biso eza penza malamu te ata ozo yango na moto ndenge ebukani eza penza malamu te nzela wana okoki kozala na mbisi mpo omata na moto ntango mosusu okoki mpe kokweya mpasi nzela eza mabe ya mibale eza chambre froide tozalaka pêcheur akoki koyela yo 40 poisson même 100 siko na moma wana mutu akosomba ngo aza te ozo oblige oketia ngo na malili siko na malili wana ntango oza deja na 100 poisson na congélateur etenir te don ezosenga chambre froide mpenza susi tozala nango ya makasi ya makasi na mosala na biso chambre froide soki papa epiane esika azoyoka bakonzi ya mboka esika bazoyoka surtout mama olive tozalaka mpenza na posa ya chambre froide makasi na maluku maluku tozoproduit mbisa mai makasi ebele ezolesa kongo mobimba mai to chambre froide eza te omona bambisi mosusu ezobeba mpasi esika kotia yango mpenza ya malamu eza te.
kasi toko pesa pe liloba na maman Mira pote tango tangi na ba maman oyo bazali moko model na yo ba oyo landi na nzela ya musala oyo toyoki pe otangi lisolo ya maman Mira nde toko pesa pe liloba na ba maman nyonso bazali kolanda yo na sima ba pesa ba kombo na bango ba pesa pe mwa témoignage ya musala oyo basali bongo tokende bongo na kosukisa kasi toko sala penza na bosenga ya koyoka maman Mira pote ya azali penza wana na sima eko sala biso penza malamu mingi topesi bongo maloba epa ya maman Mira. Merci mingi maman Monique na ndenge opesi nga micro na banzi na kopesa yo kombo na ngai. Kombo na ngai ezali maman Elinga Philomène. Soki na koma ina kombo ya maman Mira eni kolobake nyonso na zui na libongo na koloba ngo sima nde epesi nga kombo ya Mira eni kolobake tata mwasi ya Mireille che tantune Mira. Mireille nde mwana ngai moko Elinga Philomène nakitaki na libongo oyo depuis 77 nakita na libongo oyo nazalaki kola na ndako ya nzete kola bizo zaki liboso ezaki mandako ya nzete na longwe na ndako ya nzete na libongo oyo na komi na materio durable ti lelo na libongo oyo na nzela ya koteka eloko ezali kosala biso mwa pasi ezalaki kaka ekamba chambre froide po mbisi ya mai na kutu ezokufa lisusu te lelo wana tozalaki omona pêcheur moko bwaye na 150 mbisi 120 180 bon place ya kotia eza te jour mosusu kutu nga na telenga nango na komi nango ntina kingasana na suka na lembi place ya kotia eza te na sundoli na chambre froide wana kura pe ezalaki te na sundoli nayi kozonga na ngai donc difficulté tozalaki nango kaka ya chambre froide yango moni bapeshe bakomi na mwa bakonjateur ya mikemike konjateur ya mikemike mpe ekokoka na bambisi oyo ya minene lele ekufaka te soki bambisi ya minene ekufi awa place ya kotia eza te mpo chambre froide eza te probleme na biso ezalaka ya chambre froide na komona kevi na ngai presque nyonso na gagne awa gagne awa kitoko makasi nakei mpe komona mikili ya poto kaka na mbisi na banji na 2015 baye koluka mbisi nini ya Congo oyo ezali mabe koleka mpo balia yango topesaki kombo ya Congo ya sika na banji bazwaki ngai na kati ya basi ya mbisi ya ngafura kaka nakei na Italie donc tokitaki na France bamemi biso na Italie mpo nakende kolamba mbisi Congo ya sika bongo bato balia ekoma kitoko tokomaki kuna lokola pe mbisi tokendeki nango yo moko ebimbaka mwa mindele balongoli mbisi badeplace abio mbisi oyo ekokende te eza na droit boye boye te me nakomaki kuna moto afutelinga tike leta nayebaki ata te ifo bato na bato base presente pei na bango kobanga nzambe na likolo ngai moto na presentaki Congo na Italie mokolo wana na Turin batomboli drapeau na biso ako nalataka a la congolaise suki ya maboko maputa mibale na kiti na tapi rouge mpo nakende kombata na drapeau na biso mpe nakende kopika kuna ezaki likao munene bakanginga bafoto basalinga nyonso esali sango ya Congo mpe ekendeki mpona mosala ya mbisi nautaki poto te nasalaki boye te mbisi ememi ngai na poto namoni poto na mbisi nazali alezi sikoyo ata lokwa mobali atiki ngai naza kolia malamu naza kolala mwa pongi na ngai mwa malamu bakoko na ngai nazofutela bango klasi kaka na mosala ya mbisi mpo tilelo ngai natikaka yango te nazalaka kaka na yango yango wana okuwa bana balandi bazalaka soki basali eloko babongisanaka ngai te mama okotikala te yaka ozala conseille na biso yango moni nazalaka na bango mikolo nyonso mpo esika bamama basanganaka mwa moto ya desordre azangaka te tokoteya ye tokobengana ye te bakoteya ye kaka sala boye sala boye omoni liboso obandeki komona mwa bajeune fille mingi na balabala ata na kishasa kuna bazalaki na bangaba na banini mpo touti bakote wana mpe tomonaki me lelo oyo soki ozotala malamu bana basi mingi bakomi mwa malala na moto mwa nguba bakangasi boye na moto mwa boye bakomi koteka eniki kobaki ebandi kokita malembe malembe kosila mbala moko te malembe malembe ti tokoya kokita eniki kobaki bamama babandi kochange malembe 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 mobulu ebandi kosila naye maluku depuis 85 nayebaki mosala oyo te
l'air na yena kati ya maluku na kutani nina ndeko nangaya mwasi na kombo na Rosa. Nazale kovande pana ye. Ayibi nangale kina kovanda buweza mabe. Tokiti na libongo na kuti, na kati na libongo bandeko nangaya na kuti mama Mira, mama Mbui, mama George Tiken. Ti nandenge na kitaki na futi mwa wadruwa wa senga kingaye na libongo. Na bandiko kita kusomba mbisi koteka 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 koteka. Tango na bandiko teka na monike na mbisi pena zo futa ngayi. Na zongi su na koti suturu na maboke. Na bandiko sala maboke. Esika na kusala maboke na monike. Antuka musala yezalaki kitoko mingi. Na boti bana naiki na mwana te. Na boti mwana liboso gasi. Na boti Arnaud. Na boti Bridel. Mbisi ezali musala malamu. Na mbisi tozo tangi sabana bazo kene universite. Tozo le sape bandiko mususu bazana musika. Mona oké bengi ota musuyaka na centre ville o sala musala maboke oké ndepo somi mbisi o tsali o tumbi mususu akotumba pe o tumbi mususu akolamba pe olambi ngai na bimaka na bansenke pona kokenda koluka mbisi tango na kuya na mbisi basi ya kisasa baye kosombela biso ba musu toto pesa banyongo ba keipe ba eli biso mbongo yango nasepeli na musala wana ya mbisi pe bana na biso tutangisi bango ba université kaka na musala ambisi ba activité tozo sala wa kaka na musala ambisi na bandi ane 93 na ume na musala makasi na bandi ko teka ambisi awa te depuis mbandaka na teki ambisi tinde na komi awa na maluku na zaka na musala ambisi na longwi na ambisi na iko kota na maboke na kuti yaya awa mama dada ndia yambakinga na musala maboke na koti na musala maboke nazwi makambo ebele na musala o yambisi pe nazalaki na via locataire na longwe pe na via locataire na musala yambisi na kitaga fuwa na 2005 kama na ngaunde kuna ngazizeli mtakumbanga awa na moko ya maluku tokitina kata gafwa tili lona zote kambisi na zakala mbali ba problem atika ngai lelo pe nazo boku la bana na ngai kitoko to komi bien na bana nga batangaka na vanda na ndaku nde na ekolinga mobali na ngai lokwa za pêcheur ayebi singa mo vanda na ndaku bweza te kitali bongo obanda koteka nde na eko kitali bongo na komi pe koteka na musala o ya mbisi yangwana na sombi lopangu na vanda pe na bana ngai nde pe na tangi saka bango ngai na koti na mboka o ya maluku na nonwande na utiki tambo tango na yawa na iko kuta bande kuna ngai ebele balobi kuvanda boyete eza musala na biso bandaki sangani ti kaka mbisi na koti na musalo ya mbisi bana ngai tango touti passa po mobutu asumbila kabiso lopango na passa passe na passe tango na kocha wa na munakete musala oyo ezali musala moko kitoko po ozo kita na ndako ozaita na safrate tango kolanda peche na libongo na mai osimbi mbizi mwasi azandu asombeli yo umati na mbongo na ndako na musala mbisi oyo na sena ngo 14 ans na zaina zemi tina boti mwana nga liboso ana 14 ans na musala mbiso na ni loko olobea te epesi nga avantage ebele na sepela na mumbongo ata mutalongwe nga tika mumbongo kena mumbongo msuna okoka te donc mumbongo ya mbisi oyo na bandi yango kala na ne 80 donc na landaki ya nanga mwasi soki ya nanga mwasi akiti azako teka lotoba benga pe na zolanda ye ti na ipe komesa na po ezali mumbongo na nga banda bomwana ya mbisi nga azali okele teka ka mbisi donc na tangisi bana kaka na mbisi na umeli na musalo depuis 78 nazokoba kaka na zei ya mbisi nazotangisa bana na kalasi na zei ya mbisi nasali musala munene na zei ya mbisi najwi bakoko na zei ya mbisi mbisi oyo eyali mombongo kitoko penza mama biso tozalaki koteka mbisi tokomi sikoyo bamama soki bayei basombi bamba mbisi ya maboke biso bato ya katakata tokateli bango bakei kotumba maboke eloko ezotungisa biso pa mama pasi eza na biso awa eloko ya liboso chambre froide mbisi mosusu ezopola libanda likola kozanga esika kobomba mbisi le mosusu okomona bwato moko ekoya na 50 60 100
150. Bon, bambisi nyoso tu wana. Toke na ngo wapi? Chambre fois des athées. Tozo souffrir ma case. Yango to senga kaka na mokonji na biso. Papa ipiana. Aye debiso. Maman Olive akita atala ba mama ya mbisi. Na mibale nzela eza passe. Na oti ko to sala accident. Tambu susu ba patron bazana posta ko ya ko sobla biso mbisi ebele. Ituka mwaye koma awa eza te ekomi ko baluka na nzela. Nzela eza penda mabe mabulu. Yango na zo ko senga pa mama nga Olive lembe. Mama tolele pa ino biso bana na yo. Tozana posta pe okoma pe sika biso tozali asunga biso. Na bawo bakuti biso na nzela tozali bongo lelo na commune ya Maluku. Te kotala basi ya bwanya basi ya maele ba mama ya libongo ya ngafura ba mama ya papi et piana oyo bazali vraiment na bolingo makasi pona bourgmestre na bango. Maman présidente ani bazali penza na sima na yo pe organisation ya association ezali ndenge nini opesi biso adresse pe numéro ya téléphone. Adresse na biso ya association eza na avenue Ngabi 4 kana commune Maluku. Soki bolingi bozwa biso na nzela singa okozwa biso numéro na biso ya ngolo 081 177 1187. Na répéter le source 081 177 1187. Numéro na biso ya téléphone ya ngwana. Kasi na bandeko bazali kosala eloko te o bazali na Maluku to pe na nzinga nzinga ya Maluku po ba rejoindre bino na musala oyo epesi bino pe ba avantage ebele boye. Conseil moke na ba maman bazali koanda bino. Conseil oyo nakoki kopesa surtout mingi na ba fille mère. Abota na ye, avanda na ye, akomi kosenga senga, azokete kanzoto po alukelo kwa kolia. Ba ya. Toza vraiment maboko polele atoza ne loko te. Yaka na association na biso to sunga yo. À part lisanga na bino ndenge bozali restauration bolingo, ba activité ni lisu su bosalaka en dehors ya bino bato bozali koteka peto pe kolamba maboko. Eloko ni lisu su bosalaka po te bo pousa association na bino liboso to pe bo pesa esengo na bao bazali libanda baye ba bongo ko adere na association. Esengo to ko pesa na bao bazali libanda. To pesa ka mbongo na crédit. Kaka na association na biso kotala ndenge toza ba association biso na toza ndenge moko te soki totali mama wana za na fond penza te topesa ka mbongo totali ke oh soki topese par exemple $100 akozo ngosela biso pendant un mois a travailler na mbongo wana ya zui na ye benefice azongo seli biso mbongo na biso yango nde tosalaka po esunga ba mama msusu toza pe na ba formation topesa ka ba mama rien que pona koteka mbisi. Tozo formé ba mama koma koyi ko sala ka mbisi toza la limité té ana Maluku toza la ka mituke ya ka esombaka awo koyi pe ko bima nango même n'étranger au ken nango koyi pe ko kené ko fournir restaurant moko boy toza na ba formation to pesa ka ndenge no koyi ko banda ko ke ko solliciter ba restaurant wo eza libanda pe ya biso Maluku. Tango pe ba mama bazali ko yanda bino pe ba yaka kosomba ba mbisi basuka kaka kosombela bino mais soki palingi pe ba adere na association ba condition ezali nini. Oyeli biso 16 000 francs congolais o sadere na association ata oza na elo te to yaka oye maboko pamba ozo ebele. Tokomo kende na suka penza ya emission na biso ya mokolo mwalelo wana tokosenga na mama presidente ya association restauration bolingo apesa penza conseil na ba mama oyo balandi biso lelo na nzela ya emission mwasi ya bwanya mwasi ya mayele apesa bango mwa encouragement pour te ba rejoindre bino pe na musala ya koteka. Na conseil ya suka na koyo kopesa pa ba mama eza batika kovana na bandako bakene kosala kindumba te bayiba te. Mama Monique nazoyebisa yo na yebi eza na ba mama mususu baza miyibi me bapesa bamipesa kombo ya association na bango wana ba mama ya kinga ba mama kingabwa do eza ba mama oyo ya kingabwa te me bango bapesa ngo association ba mama kingabwa baza miyibi bayaka soki pe ba bannière na biso awe ye lundi mardi tokanga bango ebele baza na makasa batiaka na lolemo. Ce qui a zo solisa yo zo kakola bloko yo kansi ka za client azo somba or azo yiba dominer a yibi akeyi waneza musala te waneza association te mama waneza ko sambu sa mwasi mwasi aza mwasi a mayele ya bwanya mwasi a lukaka akanga maboko te
moi ça zela te ka ba au pesa e aluka ka partout les moyens ko luka ngo ya kindumba te ya ko yiba te maman Monique eza ko luka ka lo kwa biso association la restauration to luka to zalaka ne lo côté to zo e lo ko na kati association yango to zo benga ba maman ba ya to ko sunga bango. Tokomi bongo na suka ya emission na biso to pesi bongo merci na bourgmestre papi et piana o ya pesa ki biso mabele na ye to kei bongo na bourgmestre adjoint papa Sam Leka to bosani pete papa Alain Masikini o yo penza ayamba ki biso na esengo mingi to bosani pete parce que Dakolo moto pichu to bosani pete mama Charlène Dakolo. Merci Penza Mingi na papa Pichu pote ya zaki guide na biso ya mokolo mwalelo yenda tambusi biso awa na libongo ya ngafura. Merci na mama présidente ya association restauration bolingo na ba mama nyonso oyo bazali bongo ya association oyo esengo zalaki ya biso ekipe ya mwasi ya bwanya pona kotalisa bongo moko musala ya ba mama ya bwanya basi ya mayele oyo balamukaka tongo pona kosala musala oyo ezali kosunga bongo libota na bango pe bazali kolesa kichasa mobimba na liboke pote tango toyokaka liboke liboke ya maluku toye bongo kokuta na bango nde tomonani bongo mbala ya sima na numero mosusu ya mwasi ya bwanya mwasi ya mayele. Merci. Nakutani na mama Monique. Nakutani na mama Monique. Nakutani na tata Jire. Nakutani na tata Jire. Nakutani na mama Olive. Nakutani na mama Olive. Oyo londunda nga na mbise mame. Oyo na pondu nga na mbise. Oh, y'a la foufou, madame Bissé. Oh, y'a la missile, madame Bissé. Maman, que loco nini yo salakate. Oh, y'a maman, la moana naye. La pesi yo longonia. Loco ni Dios a la cartera.